Kombo na yo nani? Ah, kombo na nga Bertrand Mpila. Bertrand Mpila, nauti na famille Mpila, nabotami na bandeko ya mibali 5 na bandeko ya basi mibale. Mama na nga Masolongo Mpila, nauti na Kinshasa, na commune ya Ngaba precisely. J'ai fini mes études na ISTA, donc je suis un vrai Congolais d'origine, pena ya centre, donc étant qu'un bon capitaliste. Kombo na nga Auguste Simbi Gandozo, mais bato babengaka nga chinois katakata. Moso. Bon, ngai kombo na nga Gelor Efete, je suis ici en Afrique du Sud, kombo na nga Gelor Efete. Moni ba ambassadeur oyo batinda na Afrique du Sud baza na objectif moko te ya kolakisa bato endroit oyo bato bako retrouver bango. Bayaka na année une seule fois. Esalama wapi mpo na renouveler ba passeport ya ba étranger oyo baza na mboka mopaya. Toyebi normalement il faut pesa biso base moko oyo kozalaka awa eza base bureau oyo eza ya ba congolais, eza anytime, anytime, c'est-à-dire temps nyonso. Ata bango ba na voyage, yo ko kende omifuti, ozwi fiche na yo ya réception. Soki bango ba ye, ba renouveler passeport non. Parce que ya bango ezalaka, il faut ozela après 4 mois, après une année, même fois kutu msu ba ya répéter. Bon, eloko ya liboso na koloba mpona ba oyo déjà balongwe mboka mpona baya awa. Moyen nayebisa bango bazonga lisu eza te. Bakokoya na bango. Mais oyo bazo préparer baya awa mpona nga conseil na kopesa bango baya te. Premièrement, na kati ya mboka oyo gouvernement na bango epesi privilège makasi na bana mboka, na ba citizen oyo tolobaka na anglais. Bana mboka baza na privilège makasi, bana mboka na kati ya mboka na bango okomona jamais sud-africain alala libanda. Soki alala libanda bakosala tout balongwe libanda, bapesi ndako ya kovanda, bapesi biloko ya kolia, azala malamu parce que aza mwana mboka. Donc mpo na ngai ba Congolais bazolinga bayawa boya te, boya pena te. Nga moko ni naza boye na regrettaka makasi na koma na mboka oyo, vraiment na regrettaka makasi. Mais bandeko na nga ba Congolais bino bozo préparer boya awa. Ba Congolais na Afrique du Sud, pamba te bato bazotala biso na mokili mobimba balingi bayeba ba Congolais na Afrique du Sud baza ndenge nini, vie ya ba Congolais na Afrique du Sud ezali ndenge nini, ezali makasi to ezali malamu to mabe selon yo? En fait, le grand journaliste Nkolo Venanga Patrick, vie ya ba Congolais na Afrique eza mabe. Peut-être ba Congolais ba vivre na poto baza bien par rapport à omoni na minute oyo tokunda na cimetière moi eza na bongo tanga kombo tokundi plus de après une semaine tokundi plus de 10 Congolais. Pourquoi ba kufa? Ba stress eleki ebele, mboka eza bien te. Normalement tokoya awa te. Toya sani na ve, toya sani nya. Mboka biso toya riche. Yango mo mpo na réalité ya ba Congolais en Afrique du Sud, alobi vie ezali mabe makasi. Mpo na yo, est-ce que maya alobi ezali ya solo to lokuta? Te, alobi makambo ya solo, vie eza mabe makasi, vie eza na danger, donc vie eza na perturbation, soki ozosala te, donc ozala perpétuité, ata ozosala soki oza na mbongo, faut yeba ndeni ya komibomba na po ozala na danger, bakoboma yo mpo na mbongo na yo, et alors, vie en Afrique d'ici c'est trop difficile, surtout pour les hommes, c'est vraiment trop difficile. Soko yebi ndeni ya s'orienter te au get lost. Toi na bande ebele ba get lost bana ba balabala ba komi ba phaseur misu bazo kufa. Donc et alors et peu importe yango moni to senga nzamba toucher mutema na bino bino ba leader mboka na biso ba Batata, ba mama, bandeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu lisusu na Mayangani na Politique TV. Alors, biso lokola Mayangani na Politique TV, Maison ya Media, ezali devoir na biso ya kokende na kokutana na ba Congolais nyonso to ba Congomani nyonso, précisément ya Afrique du Sud to diaspora ya Afrique du Sud. E esengeli toyoka maye ba Congolais bazali koloba, idée na bango ezali nini. Yango nake na lombangu na kogarde bino mingi te, na kobengisa moko ya bana mboka oyo azali diaspora congolaise pe azali awa na kati ya Cape Town, pe na koreserve droit na ye ya komi présenter ye moko. Mwana mboka, boye malamu, toza na direct. Oh, merci. Bonjour, mbote na yo. Mbote. Boye malamu premièrement na Mayangani na Politique TV. Merci. Asepeli vraiment ko inviter nga salinga moi bien. Merci. Yambo tobanda, yebisa biso nanu nkombo na yo nini, mwana mboka? Kombo na nga Auguste Simbi Gandozo, mais bato babengaka nga Chinois Katakata. Mwana mboka Auguste, autrement appelé Katakata, awa tozali wapi sikoyo? Toza wapi? Toza na Mother City na Cape Town. Cape Town na kati ya Afrique du Sud, bien sûr. Ya na Afrique du Sud, Mother City, Mother Side quoi. Donc mabele ya mama, Mother Side. Na basi, bana mboka, bozali koyoka ndenge mwana mboka azali komanyola. Mais premièrement, boni nanu santé na yo liboso? Santé eza bien na ngolu ya Nzambe, nde kaka tovivre selon rythme ya mokili, donc toa mpenza bien, merci. Okaki kotambola, bana mboka bazali kolela mpona makambo ya diaspora, ya passeport, précisément en Afrique du Sud. Bazoloba ete ambassade ezali komonisa bango mpasi. Est ce que ezali ya solo to eza lokuta? Non, problème eleka wana eza te ke ambassade amonisa bango place. Problème eza ke moni baambassadeur oyo batinda na Afrique du Sud baza na objectif moko te ya kolakisa bato endroit oyo bato bakoretrouve bango. Bayaka na année une seule fois. Esalama wapi mpona korenouveler bapasseport ya baétranger oyo baza na mboka mopaya? Toyebi, normalement il faut opesa biso base mo oyo kozalaka awa, eza base bureau oyo eza ya bacongolais, eza anytime, anytime, c'est-à-dire ta nyonso, ata bango baa na voyage, yo kokende, omifuti, ozwi fiche na yo ya réception. Soki bango baye barenouveler passeport, non, sikoyo ya bango ezalaka il faut ozela après 4 mois, après une année, même fois kutu mosusu bayaka pe te. Soki oyebisa ngai, bato oyo bazangi passeport, aza na mokanda te, arenouveler passeport ndeni? Il faut alongwa na province oyo, ake ti na province mosusu. Sikoyo so bakangi ye na nzela, omoi te ke babimisa mboka na biso ke toza baincapable, ke motu moko afanda na mboka, bato aza na papier te. Ok, eza faute na biso te, eza organisation ya gouvernement na biso, baza organisé te, c'est ça le problème. Merci mingi, mwana mboka. Mpe na banzi ete bino bakonzi oyo bozotala biso, baresponsable ya ambassade na kati ya Afrique du Sud, esengeli boyokama eba na mboka bazoloba. Bafamille ebele bazali affecté, misala ezali ya kokufa compte tenu ya bamakambo ya bapasseport. Mais tokoluka mwana mboka Augusto Katakata, autrement appelé Chinois, mbala ya mibale, mpo tovandela vraiment makambo yango bien, passeport, tomeka komanyolela yango bien. Mais ngeli natuna nano, boni bacongolais na Afrique du Sud? Pamba te bato bazotala biso na mokili mobimba balingi bayeba bacongolais na Afrique du Sud baza ndenge nini, vie ya bacongolais na Afrique du Sud ezali ndenge nini, ezali makasi to ezali malamu to mabe, selon yo? En fait, le grand journaliste Nkolo Venanga Patrick, vie ya bacongolais na Afrique eza mabe. Peut-être bacongolais baviva na poto baza bien par rapport à omoni na minute oyo tokunda na cimetière mo eza na bongo otanga nkombo. Tokundi plus de, après une semaine, tokundi plus de 10 Congolais. Pourquoi bakufa? Bastress eleki ebele, mboka eza bien te. Normalement tokoya awa te, toya osala nini na vie? Toya osala nini? Mboka biso toya riche. Yango moni ntango tuna mama élection na yo, soki donc mama wana naotala yango te, nga aza na nga ni contre ni pour, mais souci na biso ezalaki ya babongisa mboka mpo biso tozonga, parce que awa vie eza nango bien te. Soki bakosaka bino kafuiti, vie eza bien, eza bien te. So oye awa, bakotia yo mbeli, bakobeta yo masasi, bakoboma yo, misala eza ya ntina te. Donc tovivre kaka na ngolu ya Nzambe, take bacourage po oyebi ke tobimi déjà mboka mpaya, toza awa, faut tovivre. Yango moni ke bacongolais oyo baza courage, bango nde bavivre. Aza na mwa voiture, aza mwa palin, mais mpo na vie eza yango kitoko te, mpo awa barespectaka nanu droit de fils de pays. Soki oza fils de pays, oza na avantage koleka bato nyonso, parce que biso ya Kongo, makambo wana ezalaka vie. Toloba nano, sikoyo biso toya bato touti libanda, donc oza no inutile. Ata oza bamilo, oza awa, oza inutile mpo bango eza na eloko numéro 1, eza droit de fils du pays. C'est ça le problème. Merci mingi, mwana mboka. Bomoni ndenge mwana mboka azali komanyolela bino maye yango ya réalité ya bacongolais na Afrique du Sud na motema pasi, azali koloba. Donc vraiment nga moko naza kolanda ye, ezali kosala nga pasi makasi, mais ezali réalité, pamba te baye bazali libanda bazali kokanisa peut-être ke na kati ezali miliki. Mais tika natuna ye nano, mwana mboka Augusto, siko yebisa biso, yebisa mpe bacongolais oyo baza na kati ya mboka, oyo bazorêver baya na Afrique du Sud. Yo awa ozoloba ke vie ezali makasi. Sikoyo baoyo balingi bakende ou bien baoyo baza na nzela, bazokende, bazoya déjà Afrique du Sud, okoloba na bango nini? Bazonga to baya? Soki bakozonga, mpo na nini? Soki bakoya, mpo na nini? Bon, normalement neti nga, conseil nakopesa bandeko baza na Kongo, baya na bango te, mpo neti nga kuna bula na nga koya awa te. Selon ndenge masolo bando oyokaka, Afrique eza poto, soki oya Afrique si okozwa ntango nakoma Afrique sur le terrain, baréalité oyo nga namona awa eza oyo tobandi oyoka na Congo te. Mboka oyo, donc koya mboka, faut pika. Soki opiki te na mboka okoya te, yeba yango no 1 papa aza te, famille eza te na mboka. Soki osalaka te, okolala libanda. Omoni nde toyokaka masolo te, ndeko no nafwisa aleka na komemela bato ya oyebi ntina alekana te, kolinga ocharge bandeko no te. Bana mboka libala, fo tuna awa vie eza mpasi, ndako eza cher, misala emonana nano te. Yeba yango no bana raciste, ndeko na yo noir alingaka moninga na ye noir te. Bango bapesa priorité mingimingi na mindele par rapport à nini? Po na bandeli yango susu awa, droit de fils de pays nde numéro 1, bana mboka nde baa na autorité. Donc alors, soza mposa koya afwisi, ndeko na koya te, va na Congo. Yebisa président Fati abongisa makambo. Omoni, président Fati aza ne bien, mais gouvernement osala na bango baa bien te, parce que vie sociale na Congo eza te. Ti lelo carte d'électeur tozwa te. Donc droit de fils de pays na Congo ezalaka na yango te. Alors tomi kochange makambo, c'est ça. Soza mposa oyo afwisi, koya na yo te, olekisa temps, baboma yo nde baboma baya na bajobu. Ndenge oyokaka ke batie mutu mbeli, ndenge oyokaka xénophobia, so bana mboka batomboki yango, babimaka na baprince, bakomoboma tous les noirs, parce que eza mboka na bango. Soki oyebisanga mboka boye, toya po wani. Sikoyo, en même temps, nini ozopesa lokola message na président de la République to na gouvernement ekoya? Nini esengeli basala mpo ete bacongolais base retrouve na bacondition te? Nini ezali message na yo na gouvernement na bakonzi ya mboka? En fait, message na nga napesa pa président Fati Beton eza nini? Diaspora tolingaka yo, merci. Longoni ato ndenge ozwi tous les jeunes, okoti bango na armée wana, ndenge elakisaka mboka ezochange. Deuxièmement, merci mpena ndenge organise contre Rwanda, tobeta Rwanda. Troisièmement, kangela biso Kabila, tia na kasho, malgré tokoboma ye te, tojuge na makambo opération likofi nde baboma bana na biso. E lakisa bacongolais mpenza ke oza président ya solo, eli ya mboka na, parce que yo oza congolais. Soki olakisi biso yango, omoni te ke tokotika ofai na tasa ata tokotombole. Bongisa makambo, memela biso vie sociale, tiela biso baprince, tiela biso nzela banda Kin ti Lubumbashi, tokenda yango na voiture, tokenda yango na avion te. Peuple congolais na posa misala, peuple congolais na posa lia, peuple congolais na posa azwaka ndako ya ofele. Na fui ti bafaser bazalaka te, gouvernement azwaka bafaser, atongeli bango ndako, apesi bango ya ofele, parce que baza na carte ya identité en tant que droit de fils du pays, bacitizen. Yango na olobela président Fati Beto, s'il vous plaît, vraiment bisa biso bacarte d'identité ya bacongolais nde mpesi omonaka congolais azwa valeur na mboka. En tout cas mpena biso diaspora, en tant que warriors, nga général ya bawarriors pire petit Fally Ipupa, tolela yo. Merci, monsieur journaliste. Merci mingi, natondi bino longonya. Na banzi tokozwa ye ngonga molai te mpo na lelo tosuki awa. La, namoni ozali vedette na kati ya Afrique du Sud, donc ezali malamu ndenge bozomona moto ya bato, bato nyonso tu bazoleka, esengeli bapesa mbote, mais esengeli mpe opesa bango mbote te. Bato oyebi dédicace soki ozala yango, toza na suka mbula, banani olingi opesa mbote? Tokoluka mbala mibale mpo tosolola malamu, pamba te tomoni bwanya na mayele ezali. Mais mpo na lelo, banani okoki kosouhaiter kopesa bambote, babonne année, bafin de l'année yango? Premièrement, napesi kaka Zwa temps na yo, zwa temps na yo. Merci président Fati Beton, ye nde numéro 1 asimbi Congo. En plus napesi mbote pa ve nanga honorable JC Punga, napesi mbote na bacongolais nyonso ba par-ci par-là na poto, na monde entier. Fally Ipupa le warriors, donc masolo yango wana. Sans oublier Jekoko Mulumba, masa nanga Gelor Ifeta, ve nanga Patrick, ye moko aza kolo masolo.